Na ye etika bato. Yoka réponse tozwaki kuna. Mpo na nini? Nzambe ayebi nyonso. Bango bayaki mpo balongola biso na bapasi nyonso oyo bapapa bazosenga biso. Eza te mpo tonyokwa, kasi bango bayaki, bakitaki na se, babwaki filet ya récupération oke ngai na yo tolonga. Donc Simon Pierre akomaka mokanda oyo epa bandimi oyo bapanzanaka na mokili mobimba, oke batambola malamu na bosolo, batosa Nzambe mpe balingana bango na bango mpe bazala molende mpo balonga. Ndenge moko biso, Papa Ndenge ateyi biso, matei na ye ezali ete mpo tolonga, ngai na yo tosepela. Batata mpe bamama, mpo tosilisa na kokende na lisese. Ezalaki na couple moko, bazalaka na souffrance. Ntango babalanaki, bazalaki mpenza na souffrance oyo kaka mpenza otie boye, obwaki ti mobali mpe atangaka na ye. Koluka, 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 mobali aye kozwa mosala. Ntango azwi mosala, eloko nini ayebisaka mwasi na ye? Abi ah, mwasi na ye nkombo na ye ezalaki Kolowaki ya Nkembo. Abi: "Mama Kolowaki ya Nkembo, mwasi na nga, oyebi ke tosouffrir, mais ndenge na ye boye, na ye na esengo makasi." E mobali na nga, mpo na esengo nini? Abi: "Mama, nazwi mosala, kasi mosala ngo nga nazwi, nakosalela yango awa te, bazotinda nga na Poto." Ah, talaka biso bamama, komba Poto. Mobali, mwasi asepeli. Mama Kolowaki ya Nkembo asepelaka makasi, kasi mobali apesi ye condition. Mama, na ntango wana batelefone ezalaka te. Mama, ngai nake nabongisa terrain mpo balobi na ngai nazokende libela, fo nakende na libota na ngai. Mais eloko na kotikala kotikela yo, omoni robe oyo natikeli yo ya elamba oyo, okotikala kolongolaka yango ata mokolo moko te. Lataka yango kaka. Mokolo na kotinda bato baya kozwa yo, nakopesa bango détail ya elamba oyo ngai natikeli yo." Ah, mobali na ngai, ya solo, nakolongola te yango kaka. Na mokuse, mobali ya voyage, mama mpe atekaka na ye na wenze, atekaka na ye ka bitekateka na ye, atekaka na wenze. Ah, mobali aye na Poto, makambo to ebongi. Bolandanga bien, batata mpe bamama. Mama Kolowaki ya Nkembo, elamba wana alongolaka yango te ndenge mobali naloba na ye. Kaka mokolo oyo mobali azotinda bato ya mosala, apesi bango adresse, alobi: "Soki bomoni ye na wenze te, bokende na ndako te, plutôt bolanda ye na wenze. Tala robe oyo natikela ye, elamba alata yango oyo, bokoyebelaka wana elamba wana, nakoma yango Kolowaki ya Nkembo, yango wana natikela ye alataka, bokoyebeleka na wana." Ye mama Kolowaki ya Nkembo, mokolo yango na wenze, molunge eleki, azwi elamba, amamiki likolo ya nzete moko ezalaka pembeni na ye, alongoli makaku mpe azosote makaku, azosote, azwi elamba wana na nzoto e wo makaku, azokosepela ne likolo ya nzete, azokosepela, azokosepela. Bato baye koluka, bake na ndako ote mama Kolowaki ya Nkembo atekaka na wenze oyo eza awa. Bake luka ye wenze bomba, wapi mama Kolowaki ya Nkembo? Ye mbala moko makanisi eye, atala elamba na nzoto ya makaku, makaku azokosote kaka, makaku azokosote. Mama wana aregreta. Babi: "Mama, biso yo olobi ke eza yo mama Kolowaki ya Nkembo, mais signe oyo mobali no atikelaki yo, alakisaki biso ete toya kozwila yo, tomoni yo nango te. Mais biso tomoni mama Kolowaki ya Nkembo ye wana na nzete." Bazwa makaku, bamema ye na Poto, pamba te ye nde mama Kolowaki ya Nkembo. Eloko nini nalingi koloba na esika wana? Papa Diangenda atikela biso bolingo, mibeko, misala. Na nyonso wana, alobi na biso tokɔtaka soirée, alobi na biso: "Beno babombe mono yiluvwiti mulupangu lwame lwa ndongo yilusisidie luto mavwanda ye lulunda mambu mame mono." Donc nyonso toyebi nzembo yango. Ndenge atiki biso na lupangu na ye ya bule, alobi ete ngai nakei. Biso tomoni ete Papa Diangienda akufa na ye. Tobosani ete Nzambe akokufaka te, akosalaka bobele mbongwana. Kasi toyeba ete tango Papa Diangienda akoya mpo ete azwa biso, est-ce que tozali kaka na bizaleli oyo Papa Diangienda atikelaki biso kati na mokili oyo? To tozali kaka na kati ya cercle, moto abimi na cercle te? Toza na cercle oyo Papa Diangienda atikelaki biso. Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Totelema tobondela. Tusamba. Esedwe twa mu mazulu bika nkumbwa kwazi tuswanga bika kimfumu kya kukiza bika luzolo kulwa vangama vantoto bonso kozulu utuvana dya kutukalumukalumu utuloloka masumu metu endoloka atuloloka atantu etu kutufiliko muna mpokoma utuvuluza munambi kadi kyao kimfumu yengole nkembo enzitusu ya mvu ya mvu nkumbwa se mwani mwandavelela. Amen, amen. Nzembo. C'est loué, c'est loué, c'est loué. À 3, 1, 2, 3. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Monongele, lusala ye, luvu, vasala ye, luvu, vamu. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Monongele, lusala ye, luvu, vasala ye, luvu, vamu. Ngele kwa tata, ngele papa, ngolo zampa. Kaditangwa me asala ilungidi. Beno babo, bebono ilungwi, ilungwi. Mulupangu lwambe lwalongo ilusisidi. Lutoma vwanda ye lulunga mamuma me. Mono kisisidi mutu kufusidako. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Zola sikubisa lukalu yo iko. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Kosoka nunga kombuna kizobakiani.